Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Mbote partout dans le monde entier, vous avez massivement sur la chaîne Congo Winner Télévision. Ça dépend ya air, ça dépend ya pays. Pour le pays, mosusu na mongo baza na pokwa, bonsoir na bino, bamosusu baza na moi, bonjour na bino, kaka ndenge ezalaka toujours. Donc na kati ya Congo Winner, tosengaka bino toujours baoyo baza baabonné na biso fidèle, merci na bino. Baoyo nanu baza baabonné na biso fidèle te, bosabonner massivement, massivement, ekosalaka bien. Bacommentaire, balike na bino mpe baremarque na bino ekokomelaka biso toujours. Donc merci na Nkolo Nzambe, ye moto apesaka souffle de vie, ye moto apesaka toujours pema ndenge tozalaka liboso na bino boye, vraiment esalaka plaisir. Merci aussi à Mama Sara Kabundi, mwasi oyo aleki ngolo na mwindu, mwasi oyo aleki ngolo na gudu, mwasi oyo aleki ngolo na koseta. Ntango nabi bongo, mbala moko namoni Adida Lumumba Delix, mon cordon Adida Lumumba Delix, napesi yo mpe big dédicace no vraiment yango wana. Sans oublier aussi à ma concert oyo azo assiste ngai, donc Rachidi Jikanji, napesi yo mpe mbote place azali. Tokende yango kaka bongo nde tolobaka ke actualité toujours yango biso toyaka, toyaka, toyaka. Après avoir pardon oyo esengamaki epai ya ndeko na biso Anse Luzolo à l'égard ya Mama Kalunga, voire même Mama Mpela, bamoto oyo bandaki kopela koto Mike Legis abwaki bombe koto, Kalunga abwaki bombe koto oyo, Mama Mpela abwaki bombe koto oyo, donc mpe Anse Luzolo abwaki bombe. Enfin moto esali nini? Ekiti. Mais tocomprendre te, tomoni lisusu Anse Luzolo asali su sortie médiatique oyo ndeko na biso Mige Niema, confrère na biso, ayambaki ye na ndenge ya banord kuna. Bapropos mosusu atenaki na kati wana eza mpe na bandeko ya ka mosusu oyo ye asengaki pardon basepeli nango te, ya koloba ke nayebaka te soki ngai jeune mobe wana nasala ye nini. Asala plus de 6 émissions mpona kocritiquer nga, kofinga nga, mais nakipa te. Mais soki nalobaki nakipe ye, soit soki nabi nakipe ye, nakangisa ye, nakangisi ye mpe ntango na kokangisa ye wana, moto akobimisa ye akozala te. Ndeko yango eza bongo leki ya mobali ya Mama Kalunga na nkombo ya Azer Sifo, oyo déjà nazopesa mbote, confrère na ngai, journaliste mpe lokola ngai, mopanzi sango lokola ngai. Azer Sifo, mbote. Mbote, excusez, mbote les parfums de la presse et mbote na balando bato nyonso bazolanda biso partout dans le monde. Et na profité mpe na présenter mes sincères condoléances na ngai na baartiste comédien bauti kobungisa moko na bango. Nazwaki nouvelle wana na ntango ya lelo e mai ya misu, misu na bango ezosisi te kotangisa toujours balarme. Baza na corps mosusu na morgue, babakisi susu deuxième corps, eza ekoti susu na morgue na mokolo ya lelo. Donc na profité pour na présenter bango ba sincère condoléance et puis na profité mpe lisusu nga moko na mi souhaiter heureux anniversaire à moi-même. Lelo nde jour nabotamaki. Merci beaucoup, le parfum de la presse. Nabotamaki nde lelo. Naye vraiment po tosolola na yo, baquestion ezala yo, baréponse ya ngai. Surtout bafanatique ebele ya Mama Kalunga, bato mpe balingaka yo na bemiso osalaka, baza mpe na mposa oyeba vraiment éclaircissement ya dossier yango, parce que tomonaki Anse Luzolo, apparition na ye na bavideo asalaki mpo bato mosusu balobi pardon wana asengaki yango lokola alingi te pardon non pas Mama Kalunga. Ekomaki ndenge nini? Est ce que Mama Kalunga azalaki d'accord na pardon wana oyo Anse Luzolo asengaki? Voilà, merci beaucoup pour la motuna. Les parfums de la presse, osalaka mosala na kitoko. Moni, mosala ezalaka elengi na bato baosala yango, bamaîtrise yango bien, oyo bazwa mwa formation mpe mpona mosala yango ezalaka bien, mpo totikala vraiment na bain ya makambo oyo tozosola. Tobimaka libanda terrain te, ezalaka na kati ya terrain. Ok, ndeti ngai Azer Sifo, soki nazobeta masolo, naosola, nalobaka oyo eza vraie information nazwi na source, et puis source eza fiable. Koloba ke Anse jusqu'à ce stade no asenga Mama Kalunga pardon te, nano asenga Mama Kalunga pardon te. Video tomonaki ecircule wana, bamama bolimbisa ngai, naza na mama lokwa boyeboyebo. Eza bathéâtre na mesa kosala chaque jour ya bathéâtre, eza pardon te. Comment moto oye mpo osenga moto pardon, motu oyo oyo dérangeaki ye, oyo dérangeaki foyer na ye, moto oyo ozwi temps ya koinsulte na baépisode, obandi na premier épisode, deuxième épisode, oketi na troisième épisode, au lieu obanda d'abord na niveau ya kos'excuser na Kalunga, obi ma Kalunga, ma concert, omoni langage na ngai epai na oyo ezalaki mabe makasi. Limbisa ngai, toza bandeko. Omoni ntango moto azosenga pardon eza vrai. Ezala mwa discours moko boye accompagnaka yango mpo etouche moto azosenga pardon, amonake oui, ndeko na nga vraiment asenga pardon, eza vrai. Ntango yo esenga pardon na baorgueil moko boye, eza mpo bato babengaki ngai yango, namoni bandeko na ngai nyonso, nasengi bino pardon. Non, ezalaki bandeko te, ezalaki Kalunga. Epela ayaki mpo monaki batumbi Kalunga mpo arecadre mpe Anse. Epela ayaki ntango batumbi Kalunga mpo arecadre Anse. Pourquoi kaka bacomédie ebele bana, bacomédie ebele bazalaki, baye te, kaka Epela? Baye ebele, otali te. Epela moto apesaki vraiment lumière. Epela apesa, eza kaka Epela te. Bagesho basali baémission, nani susu, nani, Dakosi asali émission, nani su, Ibutu kutu. Anse aparvena même kosala kosala quoi, asali émission moko boye en ligne mpo afinga ye ke alataka bien te, aza bachemise ya bien te. Yango arépéta yango kaka à chaque fois soki aye na tournage, mpona alukaki korecadre Anse. Nde Anse akomi ti na hypothèse wana ya koinsulte ye bongo, akomi ti na niveau wana. Ntango asali baépisode d'ailleurs ofingafinga Kalunga, est ce que ye abayi nanu fa asala asali émission mobimba? Ntango moto asenga pardon, il faut moto areconnaître baerreur na ye. Donc naosenga pardon mpo nayebaki fumbwa na yo, nayebi bikalakasa na yo, naliaki yango boye, elimbisa ngai mpo mbala nsima na kosala lisusu. C'est ça basengaka pardon bongo. Yo osenga pardon, olobi au nom ya bamama nyonso, ndenge na dérangeaki bamama, bolimbisa ngai. Non, eza vrai pardon te. Bamama oyo adérangeaki nde asengi bamama na pardon, mais bato, bapersonne oyo adérangeaki, exemple ya mama Kalunga, mama Impera, asengi bango? Atiki osenga ata mama moko pardon te, ni bamama balandi partout dans le monde, bando commenter baémission na ye et tout. Atiki osenga ata pardon te. Pardon ezalaka vrai pardon, ezalaka reconnaître erreur na yo. Mama ngambi nabandaki mpo tolamuka eboma te. Anse aleki na TV na moto asila lokola ye, sele yo basali émission mpo balobaka Kalunga ya kitoko te. Anse asila, sele oyo asila, bafandi bango na bango, bato basila, bato akala kwa. Eza bango bafilme akala ti bato akala bafandi, bato basila, babeta lisolo na bango te. Namona musique lelo, tomonaka bafabrigas bazali, tomona bafali bazali, tomona baFerre Gola, toyokaka sele oyo te mpo asila. Na monde ya théâtre lelo, bajeune bazoya, baya na makambo, baya na succès, oyo basala mosala kitoko kitoko. Oyo lelo omona jeune wana asali sortie médiatique, asali émission ndeti Jérémi asali émission, abeta na espace ya 2 jours, beta 120 quelques cas. Jérémi oyo Anse Jour alobaki ayebi bango te. Ayebi bango te, 125 quelques cas. Anse Jour atosala sortie médiatique na ye, okuta ye na émission akochrétien, akofinga ti lelo na ekomi ata 15 cas te. Ti na émission bana baoluka na vitesse. Alors comment koleka na émission ba oyebi bango te? C'est un rancune tout fait. A mutu moko oluka barancune, a mutu moko boye aocrée babe, ezali mutu moko boye alingi omoni bacassette na biso akandi, ezalaki rebobine yango, alingi te oyo rebobine na bamémoire na biso, tozongisa ye espace eza esusu te. Omona joue lelo mpena boye filme, okomi filme Anse Luzolo, ah non, abenga ye décor, aza décor, joue décor azali. Par là ozobake bafilme na minute oyo, Anse aza so na place te. Anse aza na place te. Anse akebetaka wi na poto nde ndeko ngo la duchesse alobaki ye azala sa alali mindele, aomatele mbongo na compte, bake bake esala kayu, bake ebeta kayu ebi nango 2 minutes. Oyo Anse asala ezali su mosala na biso te. Eza na université mumba basala mpona art dramatique, ezali eza teke ozwi mwana yo komotambola na nzela, ozwi telefone otie mwana, elle est inconsciente, eyebi makambo osala na ye te. Donc afanda bayebisi mwana lobaki na ekole ya mama Kalungu bafutaka minerval ya 1500 na 2000 francs mpona oke ekotisa kuna. Mwana mpe alobi na ye, so otuni mwana makambo alobaki, ayebi yango te. Parlo olingo baye Anse azomanipule mwana ye na ignorance, na ignorance nyonso, ou bien azosala yango mpo akotisa mbongo, ou bien comment? Bon, Anse ndenge aza wana lelo, aroi asila na ye, akomaka kodiembela na kodimine bato, na kokritike bato, na koinsulte bato. Tala motu oyo mama Kalunga asali ekole. Asali école oyo mokonzi ya mboka alobi motu nyonso oza na pau na yo, oza na mbeli na yo, oza na nkombo na yo, toza na mposa totonga mboka, tochange mentalité ya bacongolais, mboka okende liboso. Mama Kalunga acontribue na coin na ye mpo na éducation, asali école. Ye moko aréfléchir ke ntango bando otanga ezalaki ntango mosusu baofuta minerval 500 zaire, mama ntango mosusu amonani na 200 zaire, ekokaka te, babenga na ye. So tellement ye moko aleka na bascène wana, acomprendre ke génération mpe na nsima eza même scène, même spectacle eza kose répéter. Yango alobi non, ye fa boma fleo wana ya bana abandaka nde basilisaka te baekole nyonso. Ngai na banda depuis na ndotanga, tokobanda nde tobandaka 50, tosisaka ata mosusu 46. Soki tobandi baexamen, bao banda oparticipe ta mosusu 16, 30 wana baparticipaka te mpo mbongo futi eza te. Kalunga etali babiloko wana nyonso, abi non, na ekole na ngai faut avec 1000 francs mwana kotanga. Donc futi 1000 francs, mwana atangi. Parce que bamama baza mokili mobimba bia Kalunga aza parmi bamama oyo tobandeki koluka na mokili bazala ata boye 10 babi te. Yango apesi ide, biso totia maboko. Yango omoni bamama nyonso ya mokili mobimba, ya Europe, ya Amérique, ya Asie, base mobilize, babi toza na nsima mama Kalunga, totie maboko. Nde mama Kalunga abe azosunga biso mpe tozwi mpo na ekolo. Mama Kalunga, oza na 5 bana, 3 bakofuta minerval normalement, moko wana afuti katikati, moko wana na wana mosusu atikali afuti mpe ndambo. Nano esalama te depuis masolo ya Kongo ebanda, na esalama te. Moto ya liboso aye nango Kalunga. Bamama batali, babi non, mama Kalunga aza moto moko boye, faut tosoutenir ye, akoma na baekolo ata 50 nde towana 24 commune, eke na 24 commune mpo adimine to ya antivaleur na mboka na biso. Kuluna ekoma partout, phénomène bombe ekoma partout, ekita. Voilà, bana ekomi wana, mona 14 ozomela diamba, aomela diamba mpo ya nini? 10 heures ake classe to 7 heures ake classe, ake classe te, atemini na nsima ntina babeta carte ya mbongo, esalika mo lika etemi ana baye na lex esprit. Mais soki na classe osala makambo wana te. Raison pour laquelle mama Kalunga asali école mpona bana wana nyonso baotema na bacoin ya tunnel, ole bakotisa bamakanisi ya mabe, bazonga na école. Yango alobi avec 1000 francs, mbongo oyo moto alingi asombela bombe oyo ezalaka soki 2000, kosombela su bombe te, eyaka na ekola mama Kalunga, futa bongo tanga. Bamama mokili bato baki mabia, moto akopesa maboko yeyo. Ntango sikoyo eza na sista, ntango bamama na sikoyo bakomi kosunga Kalunga, oyo babengi mama Kalunga yango na ekole, bana baza boye, biso tosunga bana boye. Tala bamama ya motema malamu. Mais ansi ake koleka na TV na bien fi, bamama na oyo basali ya bafue yango, amoni bamama wana lokola bazo raisonner bien te. Amoni bamama wana lokola baide oyo ya malamu bazalaki nango ya kosunga bana oyo lobi tonga tomona bowana machette, mais baoriente bango olie bazala désorienté, baoriente bango lobi tomona bango bako baministre, badéputé. Donc ansi aza contre génération ezoya lobi. Ntango akomi kotema ekola mama Kalunga, ekola ba 1000 francs ya kokitisa mama Kalunga, ya kokitisa valeur ya bato baosunga mama Kalunga na ba 1000 francs wana, ozomona te ke aza contre bato oyo balingi développement te ya mboka na biso. Yango aza na poto, ayaka na ye shawama nde babali na mama Kalunga na amela miliki te, bafini na ngombe. Wana maloba ya la duchesse, moto alobaki yango, la duchesse kutu ntango acomprendre déjà, s'excuse na ye, afandi calme. Ekoswa Kalunga soki lelo la duchesse to ansa ye asali, ekoswa kutu te mpo Kalunga moto aketu te. Amonaka eloko totamba ndenge moko baye basala ata trois écoles, soki école te, basala ata batoilette publique, batia ata na deux commune na pamba. Eloko Kalunga osepela nanga yango wana. Tokolobaka lelo succès ya mwana ya Anse Luzolo, ngambo ya mama Kalunga, ezodérange bango soit ezodérange bino? Est ce que mwana Anse eza na succès te? Mpo asala mosala oyo ayebi yango te, moto akoma na succès ndenge nini? Ntango nayebi ke fumbwa yango na kati yango kitoko, donc ntango bato bazoya epai na nga, bazoya mpona fumbwa. Lelo so ozwi mwana Anse wana, yambe na émission solola ndenge otuna makambo asalaka, mpo monake na makambo asalaka eza ye te, eza papa na bango nde atiaka yango kati ya mwana. Boépargne bana na makambo wana, boépargne bana. Lelo mwana Kalunga Il y a cela 2 ans, 3 ans passés, oyo babiange Miss Kalunga Exaucé, mais lauréate ya ville de Kinshasa avec 86. Lelo Victoria auti kozwa ne oyo ye mpe abimi lauréate na école na bango avec 64. Kalunga aza na bana 4, baza na université. JCB année terminale na ye, Gladys aza na université. Na baterrain wana ya badébat, ya badiscussion, ya kolakisa, ya kozonga boye, aza te. Ye, ce qui est important, ndenge bafans oyo balingaka ye, apesa bango mbongo te mpo balinga ye. Yango ye mpo akozonga mpo asalisa bango en retour, mpo ye mpe eloko akopesa bango eza kaka ke kocréer eloko moko mpo alakisa bango ke aza reconnaissante na place oyo bokomisa ye na maboko, bobetelaka ye, asalela bango ekole oyo bakotanga wana. Tolobaka eza demi ofele. Eza demi ofele, toboyi te. Azer Sifo, ozodéfendre mama Kalunga. Naodéfendre te, nazoloba oyo eza vrai. Bon, ozoloba oyo eza vrai. Tokende na ligne oyo ememinga, ozoloba bien na oyo eza vrai, mama Kalunga. Mais soki tozongi mpe na oyo Anse Luzolo alobi, yango mpe eza vrai. Alobi nini eza vrai? Kalunga, minerval nango eza oyo yo moko oti koloba ba 2000 francs, 1000 francs, 1500, 2500. Anse Luzolo abuki lokuta te, eza kaka nde atindi mwana alobaki etanga na ekole wana. Nayebi te soki bino mpo nini ntango abiki minerval 2000 francs, 2500. Ndeko na ngai, ndeko na ngai, le parfum de la presse, nayebi so olongola mwana kochoquer, mpo mama Kalunga aza moto aza na keto te. Anse depuis banda carrière no akoma film ata abenga mama Kalunga jouer. Mais mama Kalunga, année, si je m'abuse bien, ezalaki 2014, 2015, asalaka banzonzingi na ye, mpo mama Kalunga aza parmi na monde na bango bato ya liboso basala bachaîne na ligne, bachaîne na YouTube. Abenga Anse, Anse ajoua, apesa ye cachet na ye. Parce que aza reconnaître ye talent ya Anse, ekomatisa ye mpe. Ekomatisa ye. Lui, visibilité. Est ce que depuis Kalunga abima, kombo ya Kalunga ezalaka boye? No, akita te, no, akita te. Anse nde kita. Oh, mais na biso Kalunga aza bato, bato plutôt Anse ya bato ya kala, bato basila mabundu ya presse na nzela, ata taxi esalaka te. Oh, aza mabundu ya presse, aza bato ya kala. Oh, lelo bato ya sika baye, badécor, baexaucé, baJérémi Chabani. Aza moto ya kala, aza bato ya sila. Aza kombi, oh. Parce que à part na tolonga nanu kombono ya Makalunga, yo na Anse Luzolo bowelani. Oh, est ce que ngai nafana eleke na eleke na émission mpo nde alobi o ngai nazo dénigrer? Osala plus de 6 émissions kofinga ye, kofinga ye, akipa yo te mpo amona eloko yo. So abaki akipe yo, so abaki akipe yo, akofunda yo, akangisi yo mpe bamoni place oza. Soki alobi te, aloba yango sikoyo. Sa azolanda nga, afuta billet aya, mpo kuna na Poto akodefa mpe billet. Lelo bapesi ye, aye, aya fundi. Akodefa billet, bapesi ye. Eh. Asomba billet, aya, afunda ngai, afunda ngai. Ango aza mposo akangisa ngai, ango abi akangisa ngai place oyo aotya ngai, moto akobimisa ngai te. Awa osala yango sikoyo, naza ngai aza mwana Matete, namona Matete. Tala nde naza boye, nde namoni naza boye, naza responsable na miniti oyo nde naosala bomosi yango. Tala ngai, bana na ngai baza siko mwana nango kaka papa na biso baprémédité, alengi na TV, papa moko abi aolimwisa ye, akomemisa ye place nini. So mwana yango abetaka lisolo mwa bongo. Naza mwana Matete, ne grandi ya Matete. Ntango oyebi oza mwana Matete, bana baotala yo, mwasi azotala yo, otie mpe mwa confusion. Bato ebele bayokaki nde Anse Lozolo alobaki, ayebaka te soki ozalaka leki ya mobala Makalunga, ozalaka yaya ya mobala Makalunga. Donc abe ayebaka vraiment te. Est ce que oh, aza motu moko boye, omoni, aya lokwa neti achrétien pai, mais abe ndenge obimata, abongisa langage te. Ayebi bien ke naleki ya pai, aleki ya pai. Omoni, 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 omoni munoko, munoko toza na deshe, tosalela yango, tolobela na kolela yango. Eza na bato misusu munoko ifo alela yango mpo koloba, aoloba ne bien te. Ozo comprendre? Moto abetala six émission na ngai, ebanga te ndenge nini? Moto atala six émission na ngai, ebanga te ndenge nini? Moto abi naza la même morphologie, même face na pai, ayebanga te ndenge nini? Ayebanga te ndenge nini? So totuna na question ma soki Anse Luzolo ka ndenge alobaki ke soki abaki akangisa yo, yo okobima. Te, télévision na radio te. Télévision eza radio te, naza na lola te, naza na kini, namona matete. Et puis na bamanifestation nyonso, artiste comédien, fête o oh, matanga o oh, nini, tokutana no na terrain. Tangela ya nani danaka ta mpe na mutu moko te wana otambola na yo na nati maneti mwa fume, voiture mwa fume, nazwaka bamoto aya luka ngai, amema nga mpe songo, amema ngai, amema ngai, naozela ye. Aza eloko ya grimace nga te, ngai aza mwana batete. Naloba mama Kalunga te, nga moko nde naza bo assurance moi-même. État de droit ezali, eza en marche, papa. Baintimation ya mambo ya kala, pièce contre pièce, oye na baelema, ngai na baelema yango osamba nango, oye na maloba, ngai mpe natie maloba. Ok, yango omoni bacommentaire na sortie médiatique, nemoni bato bazongisaki ye mabe. Eza mambo ya kala, kointimide bato ntango prémédité, bato ezalaka lisusu te. Prémédité ngai mpo na préméditation, bato asalela yango prison. Donc ça veut dire que aza place moko to amema ngai, ezala butu to na moi, ezala ntongo to na pokwa, ezala wapi, état de droit eza marche. Mambo ya kala o ngai na kosala o boye eza ressource te. Ebi mobali alobaka te na kosala, po ntango bakosala na ndenge bato bapekisaka yo kosala te, moi te, basala mbala moko. Akelaka nga mwana ye, nga mwana mpe akelaka ma alesa ngai. O papa, boniko tobeta masolo mosusu, tobeta masolo mosusu. Aza eloko asala te na biso kobanda lelo ti lobi. Omoni akati elai boye, akati lai, amemaka mosika, ngai mpe nakati lai, osala eloko te. Nakati yango trois fois, lai anse, osala eloko te. Ya suka na gauche, lai anse, osala eloko te. Koyoka koloba, c'est comme si boyebani na bino à part mama, à part liboso ya caméra. On dirait na nsima caméra boyebani na bino, boyebanaka déjà na batournage ya mama Kalunga, boyebanaka déjà, bando osola, bozalaka bien ou comment? Non, nazwa chance ya kosola na Anse boye te, tobeta o kati o lisolo te. Namonaka une fois na tournage et tout, nasola na ye te. Wana une fois na tournage, bozwa mpe temps ya kosola te? Te, tosola te. Nakaka nde bamasa nde ba 2 minutes abeta masolo na ye, afo jeune ye bosola te boye na boye. Banani? Bamasa nde ba 2 minutes ko nde abeta masolo. Ba 2 minutes abeta lisolo, Anse Luzolo fo jeune asolaka bien te. Po bakopera lisusu te. Bosoki ba 2 minutes babanda. Yo motu moko obebanaka na bato nyonso, obebana Kalunga, obebana badécor, obebana 2 minutes. Ah papa, ebi moto oyo nyonso ti ekoma boye, ezali makambo oyo eleka une année passée, ezali makambo ya la duchesse na Cardozo, ekomi boye, ezongi boye. Cardozo mpe napesi Cardozo mboto apasa, ezali na ntongo, azongaki kozwa cadeau na na pokwa. Tozali na Cardozo, napesi ye mbote mille esprit. Makalunga alamusi eloko te, Prince. Makalunga alamusi eloko te. Mwana moninga ke aza mpe kitoko te. Kalunga tika loba te, mwana kitoko te. Mais ntango papa ya mwana prine, donc mais Anse Luzo azoloba ke Makalunga, beauté na ye vraiment eza te. Makalunga mama répliqué: chance kaka yo moko bota mwana na morphologie na nga. Mais nde toza boye, omona bakomi na biso baveni, tofanda, omona mwa petit moko tobenganki Wera, mwa petit moko tobenganki Fali, eza insulte. Soki mama Kalunga abi mwana akoka na ngai, akokani mpo aza loposo mundu kwa mama Kalunga, alobaka na monoko lokola mama Kalunga, mwana ye mpe baelema na ye akoma kolobaloba lokola mama Kalunga nde ajwaka, eza kofinga te. Omoni na esika na Prince, etant que moi zer sifose mwana na ngai babeloko abongo na bawi wana, aza concert na ngai, aza tata mwasi ya mwana na ngai, sala lobongo, esa eloko te. Soki ngai na répondre na place wana, elingi elakisa ke Anse aza na problème moko te na Kalunga. Il y a d'autres réponses moto arépondre, mais moto barépondre, barépondre ye normalement, ye nde encore aza na aigri aigri contre motu wana, nde asala yango problème, ekomi toute une histoire ya koracontre na bato nyonso. Basimbaki ngai, basimbaki famille, basimbi famille wapi? Basimbi famille wapi? Est-ce que c'est important maman Kalunga akotisa mwana Anse Luzolo? Akotisi ye te, bitumba mpe eza te. Kalunga azala bitumba na mutu te. Depuis bakalunga na mwa te, batumbami na média. Bamibale ezalaki nini kasi? Koto Makalunga alobi, koto Anse Luzolo alobi. Makalunga mokolo, Makalunga mokolo makasi. Aza mokolo makasi, aza mokolo makasi. Aza mokolo makasi. Yo azoyeba te, oza leki ya mobali to oza yaya ya mobali, mambo ya kimokolo wana. Kasi omoni, omoni, omoni moto azodinda na mai, akomona ata singa bilamba, alinga diembela to mosu ekosauve ye. Aza na place akokanga te, asimbi koto, asimbi koto, asimbi koto. Tout le monde ayebi ke ngai aza leki ya pai, naza sixième ya famille. Pai aza nini na biso ta distance. Mama Kalunga, mwana oyo tozwa diplôme, Victoria, Victoria Mbulu, aza na 16 ans, tozwa diplôme ani oyo abe na compte TikTok na ye, Victoria Mbulu, awa tozwa diplôme ani oyo avant dernier ya mama Kalunga. Donc aza kuna ta wana te kosala buzoba boye. Yo mona, depuis makambo ngo ebandi, bazwi Epela, batumbi, amema boye na théâtre. Ntango bafingi mama Epelaki, amema ye, amema kindoki na théâtre. To bafingi ye moto amema cope ya lesbienne, to bafingi ye moto amema cope ya kobwakela to maladi. Bango eza bainsulte te. Bango soki mama Epela aza na famille te, mama Epela aza na bato barespectaka ye te. Soki eza vrai, ata mama Epela aza na famille, bango banda komona na batournage mama Epela. Mais soki eza vrai, nga aza vrai. Vraie vie ezalaka virtuelle te, ezalaka sur le terrain. Affronter Epelaki, eloba na ye, il faut lekaka na TV, il faut lekaka na média. Yo kasi mama Kalunga yebi badefo mosusu ansi so aleki na média mpe abombarde moto. Epeli aloba yango, eza oyo babengaka eza manque ya bolingo na corporation na bango. Moto mosusu okozala oza ne bien, to mosusu aza na guerre contre yo, oyebaka te. Mais Kalunga aza na temps wana te, aza ni na problème ya moto, aza sans microbe, sans défaut. Aza ata koenvie te moto asali boye, ye azongisele boye, non. Derrière ça, tomona bato mosusu baprofite na nsima, bakomi koluka mama Kalunga asala video asenga pardon. Mama Kalunga asala video asenga pardon en guise de quoi? Mpo mama Kalunga aleki na TV te po afinga bango ndenge bafingaki, bafingi Epela, balobi ba n'importe quoi mpona Kalunga. Aza na tana te. Anse Luzolo na bamike la Duchesse basengi déjà bapardon. Mpo bareconnaître baza coupable. Mama Kalunga akoyeki jamais koemboite pa ya kosala mamu lokola bango. Ozo comprendre, aza na temps wana te. Mpo mama Kalunga atikali kofinga o papa nga nafingi na ngai te, nabimaka, nalingaka te, bolimbisa mpo nafingaki. Seki namikosi conscience na ngai moko. Kalunga asala eloko to akoleka te mpo aloba bango, aza na temps wana te. Soki bazokontinue koleka, baye baleki, bayoba n'importe quoi. Biso oyo toza monoko oyo tolelaka, tolobelaka, tokole. Ngai mpe nakoleka kaka, nakoloba, nakoleka kaka, nakoloba mpe bokoyoka eloko. Tokolobaki guerre oyo esili vraiment non te, malgré tout. Kalunga aza na guerre na motu te, atika mpe kozala na guerre na motu te. Mais tant tomoi dala nani, ndeko na biso Anse Luzolo asali daya video wala ataki to bras cassé, asimi telefone na ye, azoloba boye. Nayebi so eza pardon vrai te, eza pardon vrai te. Po asengai pardon, pourquoi akeleka so epa mingi? So eza pardon, eza vrai. Mais po akebisa, okeba na kombo na ye, otika kombo na ye na monoko na yo quand même. Akebisa nga mwasi na ye. Nga aza mwana Matete, nga aza mwana Matete, nasala judo na Saint Alphonse. Ebi Matete, onga comprendre assurance na Matete ezalaka nini? Assurance na Matete, mpo biso bana Matete toza nano badiscipline, totiaka mutu na mutu na place na ye, toyebi korespecte. Kaka tobimisa Edingwe oyo asala succès na kati na masolo ya kati na Afrique, na Congo palalala. Maintenant tokoki Edingwe ta longwa, aketa na ngaba, akeminase kati ya mwa ngaba, abeta ye na nzela, esalama te. Tomisa bajoueur loko batrésor lwalwa loko tafanda bale, match esili boye, joueur mo abukaki, alandi ye na vestiaire, ake menace ye na terrain. Nano namona mpe te kuta bunda. Ya sport te eza, oh, mais na discipline ya sport, bajoueur ebele babunda na terrain te, babeta na makofi, baneta na babotine kati mpe nde eza bitumba. Edingwe mpe aza makambo na ye. Bunda, bana Matete mpe bazanga babunda te, baza na bango, eza kaka selon comportement ya motu. Mais dossier ya Anse Luzolo oyo epesa bato ebele mpasi, surtout bamama oyo. Ebele mpasi, mama nde bakomi korecadre, bazongisa ye. Kalunga kutu aloba eloko te, bamama nde bakomi kozongisa ye. Parce que tolobaki lelo Anse Luzolo na monde ya théâtre akomi mal aimé. Bon, là vraiment ngai na part na ngai nazwaka mpena temps te ya kokipe surtout makambo na ye, kotala ye, kosala, kotala vie na ye. Po lelo tobeta lisolo ya moto aza mal aimé, eza moto neti ba Jérémi Chabani, aza na succès, asala makambo na ye. Akozala lelo asali art moko boye, bato badeplore yango, esali ke bato baretourne edo, bato balingi susu, akoma mal aimé. Moto akoma mal aimé eza moto asala makambo mbi, azala makambo. Moto oyo déjà sila akoma mal aimé ndeni asala makambo te. Ntango oyo balelaka Jérémie Chabani, yo ozwa encouragé ba Jérémie batake. Te te, Jérémie, ozomona Jérémie aza garçon moko boye. Non, naza se nabenge Jérémie nanga mposa asala émission. Ah, papa leki, tosala yango kaka. Naza partout, namonaka Jérémie, ata alobi ndenge aza boye, akosala interview to aloba micro, mais seka ngai natie micro, atelemi. Natali succès oyo garçon wana aza nango, mais aza, nayebi te, naloba nayebi te, nayebi te. Namonaki sans microbe, ozwi ye, ozwi exaucé. Non, par rapport à succès na bango na nde bazala humble, c'est comme si bajeune mo babimi kaka lelo, baza na mposa bato bafula bango, mais bango nde bafulama. Ozo comprendre, moto azalaka mal aimé aza moto azala makambo, bato nde bakomi koyina ye mpo na erreur, mais moto déjà sila, tokobeta lisolo te ke aza mal aimé. Bapoison oyo baartiste comédien na baartiste comédienne batianaka ezalaka bapoison lokuta, maloba Anse Luzolo. Toujours, toujours, omona baterrain yango toujours. Ezalaka bapoison. J'ai pas de commentaire à faire là oti, là oti, là oti, yo moko comprendre. Eza commentaire osala te, là oti, yo moko comprendre. Siko omoni baterrain yango, ça va. Baterrain yango, yango wana, mais soki totali na lisu mosusu, c'est comme si balobelaki mpamba Kalunga. Kasi oyo babi moni baterrain yango, so Kalunga aza na baterrain wana te, aza te. Merci Azer Sifo, mon confrère. Donc, tozali na yo vraiment na plateau. Nayebi te, bato tu baolanda yo na kati ya Congo Winner Télévision, bako retenir, bako retenir, retenir nini na passage na yo? Voilà, ba retenir que Mama Kalunga aza vrai. Mama Kalunga aza sans défaut, aza sans microbe. Mama Kalunga aza aza sans défaut, aza sans microbe, aza na rancœur na motu te, azala contre succès ya motu te, afandaka te abetela moningene ne masolo na shita nsima, azalaka te se bayebisi moningene moko azobela, ye aleka na baémission mpo aboya yango, aswita mpe malheur ya motu te. Mpe depa bana mosala nano te, namona asali base to bato moko abimi na TV mpo na ye, no esalama te. Nga Azer Sifu, mopanzi sango na bino, nasalaka kaka mosala ndenge nayekola na Ifasike amorce na ye na baquestion de référence na nga. Naza toujours wana na kati ya qui, quoi, où, comment, pourquoi, c'est leur déontologie. Donc botenir en rigueur te. Bato bakolanda nga, moto omonanga mbala liboso, ntango mosusu nano omonanga te na casquette na alati lelo, mais un moment donné esengaka kotia moto na moto na place na ye, korecadre moto ezalaka bien, esalaka mpe ke moto acomprendre oyo azali. Est ce que ko assurer bato tu baolanda oke membre Anse Luzolo, otiki yango? Naza na problème na Anse te. D'abord ngai neti osala cope moko te, naza problème na ye te. Ata asali lisusu sortie médiatique, donc okobwakisa ye? Na MKKJ oyo ezali maison production Kalunga, naza chargé ya communication. Oyo etali bilili, réalisation, eza Géri Mbulu. Oyo etali bacameraman, bazali wana, bajojo baza wana, baherma baza wana. Donc mosala na ngai yango nde nasalaka. Donc oyo akoloba, ezala baoyo otangi bakombo, ezala bango te, nakoya na otia boye quatre coins na recadré très bien ya mosala na ngai. Namibana mosala. Remerciement mpo banani? Na bato tu bakolanda ngai, et na profite na souhaiter ba bon séjour ya les, à les boss Rigen Kodia, Mama Diane Kodia, oyo awuti na mboka mosika Finlande, aza toujours na kati mabele. Toza na ye, tosali na ye ba 2 mois et toza na ye awa. Et pourquoi pas namona mpe fondation Congo Finlande, oyo ngai naza parmi bakonzi na kati ya fondation wana, nazali représentant nango na niveau ya RD Congo. E wana namoni mpe maison RD Business kuna, so okei bakosala bainvitation ya bien, baimpression ya polo na yo, o impression ya olingi osala livre, kende kuna, invitation ya fête oyo babetela oyo se mpe caché na sani na yo, kende kuna, bakosala mosala kitoko. Voilà, omona yango ezali mbote na bato to bakolanda nga, oyo balingaka ngai, naza wana. Oyo bolingaka ngai mpe te, mais so otalinga deux ou trois fois, oretenir mo eloko mwa malonga kati na nga, ata moko, esala mpe ke okoma koapprécie ngai. Merci. Numéro contact, bato ebele baza na numéro na ngai, apesa mpe te. Bon, puis c'est 243 82 00 66 66 9. Lelo mpe anniversaire na ngai, so bacadeau ezali. Botinda te pa ndeko na ngai, le parfum de la presse, akomisela ngai. Nayebi te ntango wana ngo okanga photo to sa video, mais so botindi ekoma kaka. Merci beaucoup. Merci. Wana ezalaki bongo confrère na ngai Azer Sifo, oyo tosolaki par rapport ya sortie médiatique ya Hans Luzolo, par rapport ya guerre oyo. Oyo ngai nakoki koloba na ndeko Hans, peut-être okoyokanga, peut-être okoyokanga te. Ntango déjà obimaki na télévision, osalaki déjà sortie médiatique na yo ya kosenga pardon, kolukaka lisusu te, oréveillaka lisusu nde balobaka ke bachat oyo baza ya kolala, soit chien oyo azalaki ya kolala. Soki chien wana mpe atomboki, ekozonga lisusu kaka na baguerre oyo euti ya kolekaleka. Merci na bato to balingaka biso toujours na kati ya Congo Winner. Merci na mama Sara Kabund, mwasi aleki ngolo na mwindu, mwasi aleki ngolo na koseta, mpe mwasi aleki ngolo na goût. Merci aussi à mon cordon Adida Lumumba de Lix. Merci aussi kani alobaki na assistance Rachel Chikanji. Merci na mon vieux Bruno Lubika, mbongo ya propre. Mpe merci na invité na nga Azer Sifu, tozalaki na plateau moko. Nde nalobaka toujours, soki Nkolo azongi te, tokutana mbala ya nsima na numero ya sika mpe na actualité. Na boyebaki le vieux Poedi kala te, bokozwa mpe dei na ye, enterrement na ye na chaîne biso Congo Winner. Tokutana mbala ya nsima soki Yesu azongi te. Baye. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.